na ndeko wana wazalobaketekata bakei na poto mbaamoka kimi mpo ondira bandakoreve so ake poto akimi abosani kengana ya poto 4 fois bato bayoka matangenesisitaqe invitatio te beta tatour lilimba ya borena te biloko nyonso ezwibanokome makaku nyonso nakini babengaka ye kii arnnazloba nmporenazlobaki nganaaersia bolingo na lembi yo kangata mawalola mokulu martin sibu chantalvella na mituni na nzambe soki mpe koumela bolingwango na telimiso ngai na wey franklan ibula premiere alinonganga na nga gistave sambia kuya Joyce, Joyce, Joyce Service Traiteur, tout y est bon. Il a sur ben, contacte ma -nous. y a un soir. Contactez ma monsieur Nassé. Contactez-nous. Tiens ta fête. Tiens ta mariage. Tiens ton anniversaire. Tout cérémonie. Joyce service traiteur. Propriété. Classe. Bien-être pour les gens. Parce que la santé, tu n'as pas de prix. Pour vos fêtes, contactez joyce service traité merci quand on connaît on connaît quand on connaît pas on apprend aïe Obligation de vous servir, mesdames, messieurs, nous revenons encore sur cette émission en Poutouléo pour, pour vous apporter, bien sûr, les informations concernant vos artistes musiciens. Aujourd'hui, sur ce plateau, un artiste musicien de Wenge Musica Maison Mère Transfuge, bien sûr, du groupe Wenge Musica Maison Mère de Phénomène Gamakanda euh, Honorable. Euh, beaucoup de noms, hein, maintenant, il a beaucoup de noms. Honorable, euh, Igoué, tout ça, Phénomène, comme on a l'habitude de le dire. Il a quitté le groupe Wenge Musica à Maison-Mère depuis un moment et l'artiste évolue seul. Il fait une carrière très en rose, celle en Europe. C'est avec lui qu'on va animer, bien sûr, cette émission pour tous les hauts d'aujourd'hui. Pourquoi lui Parce qu'il a des choses à dire. Il a de la matière et lui, il va nous nourrir. Ensemble avec TK Dubanza, on va animer cette émission. Bonjour et salut. Bonjour, Popol Boni. Mon frère. Belli. très très bien ça fait très longtemps bien sûr, bonjour la dernière fois je crois que tu as écouté Nabi Black voilà la dernière fois tu as écouté Nabi avec David je salue David Monceau je salue le aussi David frais. Monceau et le plus frais voilà Ezaki pour nous, qu'est-ce que tu en penses oui, je pense que c'est ça je pense qu'il faut que tu apportes moins d'énergie en fait c'est un peu de parler avec lui mais ndey to zwaki ba compte se rendi a makambongo les -hmm. amis makamboyo yasi ma ona ko expliquer mais na ba n'est pas prêt pour la révolution voilà Teka, cas je te permettre quand même de, de, de saluer tes fans hein, de dire un mot de début pour euh, de commencer cette émission un mot à tous tes fanatiques qui t'ont supporté depuis nombreux groupes on va le développer tout à l'heure un mot et puis euh, voilà

bah les ils ont dit babilon n'est à côté pour boyer de quoi je suis capable merci beaucoup merci eteka je venais de le dire euh, dans mon introduction bien sûr vous êtes transfige bien sûr du dernier groupe c'est Winge Musica maison mère de phénomène honorable Ingama mais nul n'ignore aussi votre passage dans différents groupes bien sûr par exemple on va parler des Dikerod de Delta Force également mais également beaucoup de gens ignorent que vous êtes passé par le Wenge BCBG tant pis pipiou

jordane kusa strelli mikobi tozalaki mwa ebele bamosusu mpe na mokili barasu te vla epuis après wana nde kolongwa wana nde boya komona teka aya kokɔta na bcbg na ba pipu donc biso toya na ba pipu aprèsi après ch ngengens héritieraprès Bissot, miso ba jessan on calombo et voilà <laughs> après tad longona ndeko sauter na gai dans ke ko kende sikoyo na pa ya godé le fombo na delta force mais la, la période qui transite entre euh, entre euh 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 dikerod delta force est la période de pipi pourquoi et et marka vraiment carrière non mingité non et marka carrière mingité parce que n'attend na

ok nazonga okay. siko nsima nazonga suta nsima mm -hmm. delta force bandal ondikokoeyi bumbu voila <laughs> na mai na nakibumbnapeipsidgodé si, lofombo eh, depuis nolobi bandal uh, Bumbo. ondikookoeyi bumboa Bumbo. okay. Bumbo nde siko obumbu yango nde surce okay. yabagetya makamboaor ouais. parce qe lofumbo soko tali so nabi source mm. na ndenge ya ndule

torepetaka mm -hmm. nalekaka na bacaribe varité nakisel mm iionalea -hmm. naaribité na elta oce r wana mamilela band ia aaiié na ndenge ezalaka kolongwa wana kaka ndenge esalami ah. naye ah. otalaki nabi ah. naovanda boti wapi pdgluonema tokutana ne kaka na banda liboso le le euh, référence atuo molawanave voilà. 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 nga na ngai akosakanakututate keba mpe na fopa na ndenge a diskue ndenge zosalama album okay. via kozwa beamoi tour en eh, mm. titre réconnaissance po ye motu apesa pena nzela okay. maiso mar natelemaka okay. na nga mm. na ray bull moko ake te nabetana mwas six ya kokende kotala mare aleki na molard mm. Ok, rapide en fait. Tu n'as rien qui le coïncide avec le fait que tu as quand même eu peur au martèlement mouquet, n'importe quoi qui signifie que tu as n'abattu. Mais il faut également dire que n'importe quel sol qui a de la force, tu as laissé des empreintes qui a bien marché là-bas dans la Delta Force. Et l'élu apporte il y a la vie artistique. est-ce que tu le sens jusque-là? Oui, je le sens parce que disons nous préparer l'offre au salon moins belle et nakati.

ya koyiba mwa bakouleur ya pepe kales parceqe nakoyemba na yo tozwaka to mwa ba, ba biloko mosus ya pepe kalei estseke ezalaki koluka mpe te mwa bacouleur mosus ya pepe kaleis to mayeli mosusu ya ampire ampire eza ékole ya monene ya osakana te hmm. na ndula ya kongo ya osaka na ku ti nga ntaa naye na delta force soki ozamonake lofumbo azalaki moto abande ko arrange même albme aortel

na kati ii a artie latin, latin. Mm. bato tou batakake ka na danse o comprende mm. me vierambo ayebaki valer na ye ngai na maiso mar nasala teste na nzembo ya nazalaka na susi ablandine pemba nalingaki tachetikala na motema ekolongwaka te motema e lobaka e lo te solo namemingambo soki ndoto perfusion nga nasala teste na nzembonayana bavocale ou Mm. tou naoloba tou soki image ezali naoloba boye baoyoka soi eza batya yango na internette nalobi soki mpona mezomr babombaaimage touvolte mpo nakoyemba banzembo nyonsotenakoyembanzembo monda vocal naoyo yo olongola yango nalobi ce0 puro totindanga omotke nayembi mbala mo nayembi cen akous totindanga nitalandenenakwamazoba pona bolingwa bland na epemba gibtn nangabapengangayuma wilitembela na jose tumba balingite bolingwa no ezala lokola ya werasone na djmapata ezala lokola ya shagi watunda

eza pasi mingi ezaka soni moto moko boye akosaa na niveu ya mutu te aleki na televisoaetaza kamarade na ye setypel aza mme pasaa kamar... po nga so naotanga bawasengaki mpune les pauvre naotanga bapapie kabemba so naotanga bapeti ya vienzone bapersy tumba so naotanga baza telema ebele oyo garson wanakutu naitikala koyeba ye na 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 te navana na maiso mare nayeba elongi wana te nawabenge garo a esai pas soage mai nawabenge garçon wana po azamwana mobali place azoyoka nga epuis nakotala ye boye oyeece l adiuantsu baali tomoni nganaaza en plein préparation bomloan okay. motumwa azoleka alobayna nzemboasiwbnbbanzemboe ya nzembo. batabl lina osiliki na ngai ponini olongoli bafoto na yo na ndako na ngai likambo yango nakoyemba banzembo wana nakolobela yo eba, mm. po ebanga matoi ekolekaka moto te kitisa pe motema ndeko ya mwasi maloba na yo ekati esketsu... ngai motema na bandokoyemba po bato bakompredepenzaettekayembaonitipu wana ngai naani navandi natali tipu wana

Google, Félix Bozé quoi. Ah, Garçon a l'obagi merde moi même pour la président. Ah, pour un eh monstre. Oui, la mon. bah, ba ba na l'année na Monsieur Moa l'obagi merde de moi. Bah viens là bah responsable. Au le cas la télévision c'est l'obagi l'homme au moko boy. Mais surtout là responsable. Toi les bateaux, tu vas dire na vie des familles tu vas na balé qui. Si Mais ba c'est malin na balé sept. Na ramon na libosso. Blague était. Na nda où okay. na on revient na Madame na van da, na télévision na te la l'obagi l'homme au lem Na déconne on n'est pas là pour lui.

eh ndeko na so fabricas a traité eh fali a traité non a zot traité batu tout a toucher na ba vi moko don na ba vi to na ndena biso mm -hmm. responsable OK donc c'est pas vraiment bien ya ba au na ko tika ka bango mozo muta bon so kay e, ya wana ngana songa mon livre oyo petit bonbon de la sagesse oh oui nangube ngai na po ya sapia malade des fois tanga oh, oh. oh. moni oyo

napesi nsimo mbongo na londres napesi ye mbote na chiboa apula baotala biso depuis londres napesi mbote na vie na ngai izebola euh, o seretrouve ndege nini nawenge mousika maisomèrnawnge mousika maisomèr tekadi obanza akutanaka na pdglu onema nde balobaka fungola ya vi ya moto mpe ezalaka mpe na maboko ya msu ya motomosusu si, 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 si. parcee ah, lokoya nzambe akitaka nsu te boye voilà

vous avez lobby vendredi, séance, non, vendredi, dernière séance, ça, mercredi, ok. Jeudi, bah, ok, mercredi, on a le so, bah, ok, de Brazzaville, bah, a, jeudi, vendredi, dernière séance, ok. Et déjà, bi, barbi, lobby sans faute, gars, vendredi, zana la samba. Je suis là, Il je portable je frère ozala na ngo aereaprable eza teko olekan batélé ai na porable tosombi te toana na kembezon ya niveau <laughs> Enta, mo, de la force ayebisi ngabina ngaki te leka de la orce de la Ponga, mm -hmm. a oê de ace mm. après naye okoma siko na lasamba riaamba yoaambanga iotnya lasmnakuti bango nyonso tou okay. Les garçons n'ont pas n'importe quoi, ils ne sont pas fanatiques à faire. Il faut pas arriver à faire des fanatiques à faire. Dans un fanatique, il y a musique, il y a malam, il faut faire la musique à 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 malam, il faut faire musique à malam. Mais je peux pas être fanatique de faire. A... A... Mais vous avez eu des bonnes relations avec faire et tu as participé dans la licence. J'aime bien faire. J'aime bien faire. Vous participerez à la Être Interdit. fanatique, c'est autre. Donc, si so tu es fanatique de quelqu'un, tu es fanatique de quelqu'un.

tango ka nazwi mikolo na bandi nazalaka na susi ya blandine pemba nalingaki tache tikala na motema ekolongwaka te bato bak bavandi na nie ma avannano nabanda nay bisoke bato bafingaga na niveau moko mpo nalataka nenyebisanga nabisoke nabima benajar professɛr bon

vian na biso nsoni de la force mm. azwi micro ooyeba mm. kopesa moto mm. pena ozala leise ozwa ata na yo mais mm. oza nago kaa pour quelques minute wana azwa pena atana nga acalme bango tekasava surtout tane mabai mm. sosu nauti na delta force mama na mm. nga mm. nzambe <laughs> basimbinga lisusuouti bbalfm babosani ke lofombo nde asala bainterventiodtaa ouais, pasi bato babosanaka facile na ah, oui, yeah. vienson lokoya ayebi akalme ba bino bosola lofumbo boye bobosanintanie yeah. soki ye aza na artistre auti kuna sek artistre wana aza artistre toyoka ye ntango nabandi koyembalasamba ta tokomia papa yawe yo motokela likolo na se batutu ta na bandi bavoka na bande tatolayaaekoma eyalikwwa babi yango e naabaka so baimage wana mpenza ezalaka po oh, ya batutu mm -hmm. bacaka eh? baca ya bandeko na bisoyo ndenge akotaki mm -hmm. ndenge akotaki yango ampe soki eza bachi la ngango bo yo bacha tu va comprendre tangou na ici ici e bachanga ka ndo binisa odi elo elo ka passe ya ni na ndeka du bini bachelo i mange si ko passe ya ni passe ya li omoni artiste re oza na ba qualité ni balé ils hm et za na pas si po même ba ninga na ye pays mais qu'est-ce qui a fait que des qualités za yeboye mana na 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 qu'est-ce qui a fait que dans na maison mère c'était plus le côté euh, danse, danse, ou danseur, permets moi, et exploser ma ne On pas dire même danseur, il ne faut pas dire ça, chanteur, parce que tant qu'on a salité c'est parce qu'on n'a pas Et puis tant qu'on a na, si na, si il go... y a question le but d'exploser. Oui. Parce que te la plait. maison mère on explosa plus étant que danseur que chanteur. Je vais on aussi. Au moment où on était maison mère et puis il faut bah féliciter on était à maison mère.

lilimba voilà. ya borena te biloko nyonso eswibanoco makaku nyonso nakini babengaka eewana bayokaide siko tozela pelnati oyo ezalaki tobeta témoignage omoni mpiajalous banda parceqe na nteng wana bato bakomamarke na kati ya maiso mare eyali heritier teka ebwalo te siko jalousi ekoti tellemant mpo soki nazwaki nefiske 4e vocale yango na babi ndeko na ngai bázelanga na betana album oyo mpo bajijé ngai bojujé ngai vantro mais ozwi uadmmepenozwi ntenp ebele mpo na kosala album oya mpoto otikalá okima kala obami bakimaa ba, makasi kala nozcpakala ma, so, ma, nga sio nakala nanga tannavandi mm, fere mm. aye opesa ngai mpe opportunité na albom nanakala siko na sens interdit motu anga zalakafa chantare o

na mituni na nzambe soki pe koumela bolingwango na telimiso ngai na we frankla ibula premiere alinonganga nanga gustave sambia kuya sila sango ozokanisa oboyi kopesa medochaumbe ya noe sikokwesangana butu tongo etani bazuwa bambanda totikela bino bato oyo botonda kolinga vita kaluji dadibakoye nejo kama fro chantere okómaki kozongazonga nsima mwi tro na winge mousikapour an début pour an départ bozalaki boilotin bozala <laughs> er, bozala <yat>, <punished> héritier tika bozo

supçon ya lemarkir bakanisaka mmebpabaka bakanisaka ndere nga nakokena lemarki tatoyaki na londres ok yango esaraki eloko o ekoma kozongisa nga nsima eza teke yo ozozonga nsima eza kebalingeli yo lokola toye na ye kisasa 1d vla okompred a ekomaki sikoyo na occasion wana mampata ma paster mwasi ya président na biso honorable de la force

Moni, <laughs> <coughs> eh, <0004 coughs> un bon chanteur, un bon danseur. Mm. Euh, Babindom, il chantait bien, il dansait bien. Très bien. Euh, qui encore? Qui encore dans mes hommes? Héritier, oh, bah, il, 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 il chante bien, il danse bien. Même Bill, il chante bien, il danse bien. Oui. Après, yeah, après ah, euh. il y a un peu. Il y a un Il y a un peu. Il y a un eza <muchem> na place <muchem> oyo te okotya makolo parceqe bayebi oybi ngai mpo bodécouvrir ngai mme mpo na danse wana ezala boya conser penabandi baobimisa mokomoko so ekomi penabalbato bakangiresebasili motu oyo aloba pena jour moko ezaka na fɛte ya ramadan na lasamba ace makambo ebandela eiebanda wana jour yango ya jani ayakati neti ramadé banda boeyosejour ofulamajou ramadé fungamaard jour ango agajeje mtayakateia anzemo yaw apesangayaninango nasala paresanga gran mesierf osalai eoa aza nayate nabeta vabato baaana aa arceemtu akosala vocal wana azalai a bayaya ellenbalandisi baconcert yai te baza inapable po e avocale tuomprendre ma jr yango esalake bayaya abioe mafutakizola wayasedégage eza te nabeta vokal bato baganga vienso na tourna flam kapaya bisivie aye baka vavoka lango nyonso flam kapaya nasw katina ngoaa ede pembengana yo otorapanakaponingana mosisa oyelenda kamikoolanga eea edkmbambuitwe yanwananaboi nazalananga bolilita ya mobola eta solo bolingo ete liznga maabo nayo glodetembenga na yo tolakanaka bolingo bosisa oyelenda nabosa nao nde

Mm -hmm. nakobungaka maloba okay. ma nayaki motu oy so ye na premier voix na beti dexième voix na beti mm. nini na beti flam kapa ya mutu ayebisa ieto nalobi prese tekayembaka nde biloko nyonso eza kaa nde mpo kopesaki kaka mwa baespace bayaya mpe loka baza mwyeomwateke a ba l'epoque mpe ezaki eh, namwa eloko mobo oyo ebakisami andakozanga atalaka structure ya maison mar alepoque fu te ma liboso wana nasenga no mwaw mm. mw, boyokasi tekaalai tlaa makondelenapirnmakondele mbotekaalaki akokonda mwa... Ma, m mai ezalaki na structure teotai na internet, internet anabetaoznanat otali ona

eza kutu makambo te obakendango gauche droite nga na maison mar na kota ya sok omonaki maration ya sen oy lobeli mm. ezalaki te ces arcee nakuti bato nyonso bayemba bavocal na bango o atika micro ifa yokelo maa kendeoandi aaa zalai d peroeiai

kboy e, iaezala elo d ezalaki namotnanaaba okyembat gig yaka kolongolanga pinzoli nayelongi po kinshasa oyo ozkganaoyemba ma nava nanga ma nazorespecte oyv asala okay. ngai nakoka komema na ngai te mama nga nasanga na ngai papa chéri ya tubinga mopanga na motema tala nazongi lisusu mwana ya mawa eza biloko okoki kointerpreter mai loko za dxième voi te okongte mokosala yango so batye mikro baobeta osali yango pe ndenge eza na bato basepelipourqoi avoir kité oingemus aiso mr

Et comment titre? Tezara eh? titre te? Zaka, ah d'accord. Eh, et ra titre te? Mais ça la rabienne un musicien. D'accord. Okay. Mais tu es un bon maé bien. Bon. Caputino pas vendre la limiter? Oui, si, avant la limiter, c'est pas mal. Avant la, ouais. Avant la, ouais. Avant la, ouais. On a eu le coup de nous avoir préféré cette fois-ci qui censure. <laughs> on comprend. Mm, ouais. Place au batubou, boulet que muta ko vendre ten douli sa revendre te. On a foncé vendre la bako ta par maloue comme mauvaise. Pourquoi tu as quitté maison mère? On a quitté maison mère pour na. Tu es dans le studio, il fallait qu'on ait un peu baoyo efalaki na mpesa mm -hmm. ndenge totravalyaki banzembo na kisasa mm -hmm. tokómi na studio totikalá na une semain tozonga kini likoko bokungwaye biango une semain papa na wa une semain tozonga kini tokomi na studio tosisa banzembo avant dernier concert ya savil e temple nayebiopenake makambo esala mabe moko baluka na studio naloba aeutuo avandi nobiasosi babebisi ie na bisolitoyi

La bête à moi n'a eu 18 jours. Bon. T'as qu'un mot, le tribunal, la mm. libéranga, sans avocat, qu'avocat moco nzambi. Bonjour le Bayou moco. Heureusement, Dieu nous a fait grâce. Nous, les autres, il a quand même que se défendre en langue française, c'est important, main. très important. Donc, à avocat, voix, d'office, à l'lobby. Maintenant, bah, personnellement, bah, tu as quelque chose à dire, na, se défendre. Oui. À mon avis, là, oui.

ils participent ils euh, ont participé aussi dans Moi Belé mmh. donc on a eu le moment d'oloba Oeby naubé album Oyo n'a pas pressé au ça la concurrence non modulée d'accord mais de toute façon bon mais Siko qu'on a combien de si quoi, presque à la fin d'accord moi je crois que quand même quand je même vous eu quand même temps, hein? temps parce que pour vous parler de presser je crois que c'est mal, -ce -ce mmh. -ce mmh. -ce oui, mal placé est-ce que est-ce que vous comprenez que là un problème beaucoup oui c'est mal placé par, ouais. par rapport il y, a, il y a durée il y a durée et puis il y a une chose aussi

bosaango dessinte bolakaa makambo ango ezalakaa ma ndene zobandela bato bacomprendrepenaei les auphin towelakabiloo antee bete aphin te, be te. Pa monguwa, te yepenza, yepenza a nde sik makambo nde oyokoaamadibtabzaiaazauide Merci euh, TK Adiobanza, c'était un plaisir de t'avoir sur ce plateau de Impotuleo. Oui. On a eu occasion de vous soutenir. Donc mesdames messieurs, on retient avant la fin de l'année, on va consommer l'album de TK Adiobanza, accorder lui la chance de nous faire profiter bien sûr de mélodies encore qui vont arriver, de savoir faire ramasser par plusieurs orchestres, j'ai parlé de de Wingy BCBG, Delta Force, mais également de Wingy Musica à Maison mère, il va essayer bien sûr de euh, rassembler toutes ces qualités et euh, ses qualités per personnelles dans cet album qui va arriver très bien tout cas de salutations à tes amis et puis euh, on va chuter euh, Salutations sur le on voilà déjà pésé donc c'est que vous avez un soutien blade donc bless n'a pas ouïa yo n'a pas ouïa parce que sur le vibami n'a pas eu hmm. de gratuit dans le bête avec un moto tato sur la musique m'a la comprendre donc bless m'a kin.

dindipouroias uh, eh, eh, pourquoi pas mabiala ngimbi mabiala pourquoi pas fosca nde nakoloba fosca dikiese nde nakoloba andré kazai na bundes nde nakoloba eudolungu 00 49 na bundes jacques mousanga Mus nde nakoloba Eh, pour nepatokee molai mm. eh, na baninga nyonso oyo nazalaka na bango boyebi place bozali nalingaka bino mingi epuis euh, bacameramene na biso nyonso oyo basali émission oyo mm -hmm. napesi bango bamboteace que pasi eza kaka ke tobosana kaka nde koyeba bankombo mosusu koretenir yango te mai eza teke la misusuna nenge mnalingi bino tro bafanatique na ngai

Merci. Merci. Voilà, mesdames et messieurs, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de Poutouléo euh, d'aujourd'hui. Je dis merci comme ça euh, aux amis euh, qui ont l'habitude de, de nous soutenir. Le président Daniel Massaro, je salue depuis Kinshasa. Le fils du haut sommet, c'est le sommet Patrick Kimbuta, qui est en train également de nous suivre depuis Kinshasa, Darumbondo. Je salue Belleur de 8, associé euh, valable. Malé Laetitia.

euh, le président Igor. So, merci à mon ami Igor Balou, beauté euh, plus euh, argent. Merci à toi, Francis euh, Kasongo, derrière cette caméra. Merci à toi. Merci à Papal. Eugle Royal, Michel Kumbi euh, qui a traîné dans le ciel pour que cette émission soit celle qu'elle est, qu est aujourd'hui. Merci à Duce Kapanga. je tourne ici, ce sera pour lui. So Donc qui... il est là. Merci. Papal, so na... na Papi Mangunza. Ah papi mangunza Ongo, et dadi ouais. Ongo, ah d'accord ok, okay. Uh, dadi <laughs> bacoyene, <laughs> bele, et puis voilà tous madame la merci. merci, nous sommes arrivés à la fin. Si vous avez aimé, dites merci à ces gens là et sans oublier mon directeur Pichou euh, et Tchelle. Donc voilà, on se retrouve prochainement pour un nouveau numéro de Portez-vous bien, au revoir. Au revoir. Son con el, con el, canton connaît, on connaît, quand on connaît pas, on apprend.